Bonjour. Kombo na nga sœur Eugénie na vandi na ngiangir na bosenge gambela. Na ko tato la nzambe o asali na bomoi na ngai. Na 2010 basang opération appendicite na kiste. Libumu na ngai ezaka ya ovimba. Ezaka ovimba na sala ba 2 mois ou bien 3 mois na sala sel don na sala toilette te don na kokate. Ti ba yo sa ngo opération na sala pe ka toilette te. Tant que vous avez une opération, vous avez une maman qui est en train de se faire. Vous avez une maman qui est en train de se faire. Vous avez une opération qui est en train de se faire. En 2019, vous avez une maman qui est en train de se faire. Tant que vous avez une maman qui est en train de se maman qui est en train de se faire. Vous avez une maman papa. Ba avez une maman qui est en train de se faire. Vous na kendo ekografi ba na kota pe ba ebisinga ke na za na pantite na kiste me na ebisi ba ngwa pantite na kiste dia si ba longola o ezanine oti na hopital po ba sala nga operation ba betinga anesthesia mukongo ba ndo fongola libumu don ba fongoli ndeti mupepe moko za ki na libumu ba fongola kaka po mupepe bima ba fongoli libumu na nga elo mo te zala kana ba docteur ba ebisi mama mwana na yo soki awume libo akobota sute. Mama bango a répondu ka azana nyonso na libumu nae balongole ba trompe te balongole matrice te a robota na ndako kuna na zanga moko na zana mtu te na zui photo na nga na tina kata sec na tiango na chambre jour on kuna lala na kiti ta on lali na kiti na butu na lali na zolota ndoto na loti ndoto na moni papa a yo pesa nga bana mibale ya basi moko azaki ba 2 ans moko azaki ya bébé a ebisinga zwa bana bando luka bango yo na pesi obango. Na leli siko na zui mwana wa bebe wana na zui na chie na tolo na ngai. Tangu na chie na tolo, ndeti na bando melisae, mwako na pesi epa mama mimae. Tangu na bando melisae, mwana kuwe ina kids. Tangu wa kuwe ina kids, na lamuki. Na sutuki na pongi, tangu na sutuki na moni fota papa na tolo na ngai. Foto na chaki na chambu, na zana mtuteke na loba, mtuwa zui foto ana, ayo chango na tolo na ngai. Na zana mtute na ndaku na zanga muko. Na zut na moni photo na tolo na photo yo sani eza premier jour na ya film a photo yo sani na tolo na photo na tike na sac na lamuki na butona na banzo prier tant na banzo prier na tant tant na lamuki na tuni batoto za na bangwana ba yebisinga tant muso za ki na problème ma bota nzamba de elfuyo banda kala so na banda rolanda film balinga ba sala nga pe deuxième opération te ponyo se linga ke sila awa podana mona ka batu bayaka boyeboye babika nga pe na lingana na bika bande kona ngai ya basi pe ya mibali baona bandimeli Yesu te bondimela Yesu Yesu azana bomoi Yesu azana bomoi boya ko sambela ana vista boya ko sambela awa vraiment Yesu azali merci na o papa zo sala pona bana na ye nzambe don nzamba abatela ye azpesa ye oyo azozanga. Na singi vraiment merci, vraiment merci. 1 million de fois quand yemo kwa lubaka. Na pesi pena merci. Nzamba batela ye. Église na biso eza na Vista numéro 6 quartier Matongé Kalamu.